Basi, mibali na bana. Nzambe ayeba kofungola biso lisusu matoi na molimo mpo na ekotisa biso na deuxième partie. Na bondeli Nzambe Eternel, Yawe na nguya, mozalisi na nyonso, wana biso toye epai na yo Nzambe na lolenge biso tozali. Nkolo Yawe, tozangi miso, tozangi matoi, Nkolo, tomonaka te, toyokaka te, mais toye mpo nosalisa biso, Nzambe, na ntongo ya lelo. Wana monoko na ngai ezali koloba na pamba, kasi mawa na yo ezala likolo na ngai. Soki otali mabunga na ngai, Père de gloire, okokokangola moko na biso na esika oyo te. Tika liloba oyo ezwa esika na mitema na biso oyo tolingi tosolola na esika oyo, na nkombo na Yesu Masiya, amen. Amen, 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 amen. Tozokontinue kaka na lisolo ya mokonzi. Lelo tokolobela mokonzi akutani na bayekoli. Mokonzi akutani na bayekoli. Eske kati na biso, biso mpe tokutani na ye? Aleluya. Amen. Amen. Tozopesa Yohani, Jean 20, tozobanda yango na verset 19, mpo partie oyo ezalaka molai mingi, yango wana tobandi yango na verset 19. Oyo akolinga kobanda yango na verset 11, abandi, eza problème te. Oyo mpe akobanda yango na verset 1, eza mpe problème te, akiti malembe ti na se acomprendre. Mais ngai nazopesa kaka Jean 20 na verset 19 ti na 29. João 20, capítulo 19 até 29. Aleluya, aleluya. Amen. Esengo ezali na baoyo bakondimela Yesu ata bamoni ye na misu te. Esengo ezali mpo na baoyo bakolanda Yesu ata bayebi ye te. Esengo ezali na baoyo bakolanda Yesu ata basimbaka ye na loboko na ye te. Esengo ezali na baoyo bakolanda Yesu mpo ete bayokaka sango malamu lokola yo na ngai kati na esika oyo. Soki ezali bongo te, tolingaki toyeba Yesu te, mpo ete Yesu, moto alandaka ye ezali motu oyo ayoka ye. Eza na motu oyo ayoka liloba na ye, eza na motu oyo alandaka ye, eza na motu oyo alukaka ye. Amen. Amen. Temi na biso ya lelo ezali kimia ezala na bino. Bien-aimé, Yesu ntango akutamaki na bayekoli, eloko ya liboso ye alobaki ke kimia ezala na bino. Yango nde ezali temi na biso lelo. Bien-aimé, wana Yesu asekwi na semeni ya liboso, aleluya, azalaki kotambola, ye komona bato mibale, aleluya, na nzela ya Imau. Bazalaki kotambola, bazalaki kosolola, bazalaki na pasi na motema, kokanisa mokonzi oyo bazalaki na ye, oyo akufaki, oyo asekwaki. Bien-aimé, ezalaki mokolo ya misato. Bango mibale bazali kotambola, basalaki nzela ya 2 heures dita. Bien-aimé, bazalaki kotambola, bazalaki koregretter, bazalaki koloba. Bien-aimé, Bible, halleluya, na bomutu na biso tolobaka mama ntango aza na bomoi, tata ntango azali na bomoi, esengeli oluka koyeba talo ya kwanga, esengeli oyeba talo ya likayabu. Bien-aimé, po ete papa soki aza lisusu te, mama soki azali lisusu te, okozala na makasi mpona koluka bandeko oyo batelanganaki, bandeko oyo balobaki lobaki, bandeko oyo baregretaki, bandeko oyo bazalaki na mawa. Mais surprise ezalaki, ntango bazalaki kotambola, ezalaki déjà semaine ya liboso, aleluya, Yesu apesi bango mbote ke kimia ezala na bino. Aleluya. Amen. Bato bazalaki mibale, bien-aimé, bakomi misato. Eza sinale ya lisekwa ya Yesu, po ete Yesu alobaki na kokufa. Abandaka koyebisa bango banda kala, abandi koenseigner bango, abandi koyebisa bango: nalobaka na bino, nakokufa mpe nakosekwa na mokolo ya misato. Bien-aimé, tozali na Yesu, tozali kobondela, tosala 30 ans na église, tosala 50 ans na église, tokomi bamibange. mibange na kati na eglize bien aime me tozali koyeba ntina lisekwa te tozali koyeba ntina ya aleluya ya liwa ya yesu te bien aime na yango lelo yesu azali nzela mpe solo mpo na bomoi na biso awa yesu alobi na biso liboso akutanaki na marie bien aime kaka na makomi oyo biso tozali kotanga akutanaki na marie soki botangi na haleluya na jean 20 na verset 11 okenda komona yesu akutanaki na marie soki otangi kino na se yesu akutanaki na marie yesu azalaki koluka bien aime eske yo na ngai tozali koluka yesu yo na ngai tozali koluka yesu to tozali koluka mbongo basi bazalaki na mawa me lelo basi ya jerusaleme tozali komona bango te tokomomona basi ya tiktok tokomomona basi ya facebook tokomomona basi oyo babwakaka bafoto ntango nyonso atie babote bien aime amibwaki na ekran mpo na bato bayeba ye ke aza na bomoi me biso na ntango oyo tozali koluka basi ya jerusaleme eske na kati na lisanga oyo ezali na mwasi ya jerusaleme aleluya Maria alobi mokonzi na ngai haleluya na verset 16 mokonzi na ngai na verset 17 bien aimé naza kaka na Jean 20 ayebisi ye ke Marie tika ngai nakende e nanu nabuti te nanu nakei epai ya papa na ngai te kenda koyebisa bayekoli na ngai ke nanu nabuti te esi nasekwi aleluya haleluya Gloire à l'Éternel. Wana bien-aimé, ba disciples, alléluia, bazalaki na kati ya ndako. Toyoki likambo ma Marie alobi yango na moderation. Ma Marie Nzambe apambola yo. Eza prédication ya lelo. Bakutamaki na kati ya ndako, bazalaki na libanda te bien-aimé. Bazalaki na kotelangana te, bapanzanaki te mokolo ya kufa ya Yesu. mpo ete mokolo ya kufa ya yesu bien-aime ava bakende osangana bapanzanaki na kobanga mwana na mwana asimbaki nzela na ye me awa na mokolo haleluya yesu amonisamaki akutaki bango na losambo losambo ya tongo ezali munduki bien-aime losambo ya tongo ezali bilei losambo ya tongo ezali mai ya komela losambo ya tongo epesaka kimia ebongisaka nzela wana yesu atelemi na porte porte ezalaki ya kokangama bien-aime mokolo wana yesu ayebaki bakozala kati na esika oyo bien-aime na ye koyebisa yo yesu azali mai yesu azali makila yesu azali lipa na bomoi mpe yesu azali kado oyo eyaki komitika mpo ete yo na ngai tobika mpo ete mabota ezala na ntongo ya lelo ye wana yesu masiya oyo abengami nzambe aleluya ayebaki ke bayekoli na ngai banda nakufaki batikaki ngai te bien-aime alobi kakutaki bango na kati ya reunion na kati ya reunion ya losambo nayebi te yo na ngai na ntango oyo tozalaka na distraction to tobondelaka nzambe yesu akundamaki bayekoli bazalaki na lisanga yesu akundamaki bayekoli bakabwanaki te wana batikalaki 12 bien-aime na mama ya yesu azalaki lisanga mwasi akutanaki na yesu ezalaki bele mwasi oyo asopelaka ye malasi na makolo aleluya amva lisekwa oyo abongisaka nzela ya yesu oyo aleluya oyo alobaki parfait oyo juda atelemelaki parfait wana alobi esengelaki toteka yango na talo ebele mpo na tokabola na babola moye kosopa yango na makolo ya yesu bakanisaki yesu alingaki abima na mwasi ya ndumba nzokande yesu azalaki lisekwa mwasi oyo alukaki lobiko mwasi oyo abongisaki nzela ya yesu mpe kaka mwasi oyo moto akendaki kokutana na mwanza na mokolo yango mpo na koyeba ke yesu asekwi aleluya bazalaki na reno ya kosomba mituka te bien-aime bazalaki na reno ya kosomba bandako te bazalaki na reno ya kosomba bilamba ya talo te. Bazalaki na reunion ya kosomba bilamba ya griffe te se haleluya, me bazalaki na reunion ya koyeba tokosala nini, ya kobongisa royaume du ciel. Bien aime, ntango tozali na bomoi eza ntango ya kobongisa royaume du ciel. Oza na bana, bien aime, kamata mwana na yo ntango ozali kobondela, tia ye na kata, luka elongi ya Nzambe. Kozala na distraction te mpo mwana azo derange, mpo mwana alingaka te, mpo mobali alingaka te. Bien aime, bokoki kokufa na mobali mokolo wana. Aleluya, mutu na moto akokende na cercueil na ye. Ngasi namona mwasi na mobali babandi babomi bango na Luanda, me bakende cercueil moko te, mpo ete libala esilaka. Bien aime, soki olingi kolanda Yesu, banda kolibere nyonso ya mabe, banda kolibere nyonso ya mokili. Aleluya! Ntango ozali koadore, ntango ozali kosala libala, yeba oyo nakobalana na nani, yeba ke nani oyo ngai nakobalana na ye, mpo ete ministere ya ngai ezala na kimia mikolo nyonso ya bomoi na ngai. Aleluya! Yesu afutaki niongo ebele mpo na yo na ngai. Yesu afutaki niongo ebele. Likufa ya Yesu, bien-aime, elakisaki kava kufa, amemaki kaka te to apumbwi akei na ekuluzu. Azalaki na nguya ya kosala yango, bien-aime, masalaki yango te. Esengelaki akufa tomona, esengelaki amema ekuluzu. Ekuluzu oyo na ngai na tongo na lelo tozali komema. Bien-aime, kokitisa ekuluzu na yo te. Bien-aime, tombola ekuluzu na yo mokolo na mokolo. Mikolo elekaki nalobaki ndenge tolataka elamba. Bien-aime, ekuluzu ya Yesu ezali bongo. Haleluya, Jesus, ekuluzu ya Yesu ezali bongo. Tombola yango mikolo nyonso, zala na kimia. Abetaki porte, bien-aime. Liloba ya liboso alobaki na bandeko mibale na nzela ya Enao, aleluya, ya Imawe, ke boboto ezala na bino. Aye kokutana na bayekoli, boboto ezala na bino. Ebele Yesu aleka ti na bandako na bango, me bayeba te ke Yesu aleki. Ndenge mpe bandeko mibale ntango bazali kotambola, bayebaki te ke ezali Yesu. Bakomaki bele misato, babosanaki nyonso oyo Yesu abandaki koloba. Aveugle bango, bien-aime, mpo na bayeba te ke ezalaki Yesu. Nyonso babandaki koloba, azali koenseigner bango, abandi koteya bango, babandi koyoka ye, abandi korappeler bango, bien-aime, nyonso abandaki koyebisa bango ntango azalaki na bango. Ekomaki esika moko na ndako na bango, asengi bango bapesa ye ata ndambo ya lipa alia. Ntango baliaki lipa, bien-aime, lipa wana ezali kosymboliser nzoto ya Yesu Masiya. Haleluya, ezali symbole, ezali kosymboliser nzoto na ye, bien-aime. Mpe ntango baliaki lipa wana, miso na bango efungwamaki. Ntango batalaki mopanzi, Yesu azalaki lisusu na bango te. Aleluya! Amen. Yesu akufi, tosala nini? Bien-aime, Yesu akufi, siko tokosala nini? Yesu akufi, tokokangisa nini mbongo mpo tokende okunda? Yesu akufi, bien-aime, Yesu alamuki, tokosala nini? Tokangisa mbongo, tosala feti to tosala nini? Adoration. Feti na biso eza kopesa action de grâce, feti na biso eza kopesa louange, feti na biso eza kopesa adoration. Feti na biso eza ke tolakisa kondima na biso ke tolingi Yesu oyo azalaki cadeau mpo na biso. Gloire à Dieu. Azobeta porte, alobi ke na Apocalypse 3:20: "Natelemi na porte ya ndako na ngai, nazali kobeta porte ya ekuke na yo. Motu oyo akoyoka nga fongola porte, akota kati na ngai, nalia na ye, namela na ye, nalata na ye." Bien-aime, ebele bazoteya liloba na Nzambe na se ya masumu, ebele bazoteya liloba na Nzambe na mibeko, ebele bazoteya liloba na Nzambe, basinga ya mabota na bango ekatana te, baza na se ya coutume. Bien-aime, apôtre Paul azali koloba: tozali lisusu bawumbu ya masumu te. Esengeli basinga nyonso ekatana, po ete Yesu na Luc 21 alobaki na bayekoli: "Bokende kokangola mwana meme wana oyo akangama na singa. Soki batuni bino, bolobake mokonzi azali na posa na ye." Aleluya, bamama, batata. Amen. Yesu azali mokangoli, bien-aime. Yesu azali mokangoli, soki olandi Yesu okozala mutu na esengo. Bien aime, kotala te ke banda na bela, kotala te ke nzoto pasi, kotala te ke nzoto mikakatano. Na kati ya mikakatano wana olia kolalaka nzala te, na kati ya mikakatano wana otambola kolalaka nzala te. Bien aime, eza na mutu moko na tongo oyo aza ya kolala à l'agonie na hôpital. Ta mosusu chambre akota azali ekotaka mutu te, basinga ebandi na munoko ti na zolo. Haleluya, haleluya Jesus. Pe nzoto mobimba basinga, me yo Nzambe asali yo ngolu malgre ozobela, malgre mutu pasi, me Yesu Masiya abakisi tanke nga nazali porte, etikali moke ngai na kokende. Kokende ezalaki voyage ya komema ekuluzu, kokende ezalaki voyage ya kokende na kunda, kokende ezalaki voyage mpo na kufa sekwa na mokolo misato. Bien aime, ntango Yesu asekwi, nini biso tosali? Mikolo nyonso toza na bagriffe, mikolo nyonso tozali na babote, mikolo nyonso ezali kobongisa nzoto. Bien aime, tozali kobongisa nzoto. Eske tozali kose prepare? Mitema na biso tozali kobongisa yango? Milengela, tomilengela baba, tomilengela bamama, tomilengela, tomilengela o mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu e, tomilengela baba. Alobi yango ke ngai nakei na ntango ya moke, nakei mpe na ntango ya moke nakozonga. Kozonga na ye yango oyo ayaki kokutana na bayekoli. Badisiple mibale batambolaki na ye, baliaki na ye. Bien aime, ntango basutukaki, Yesu azalaki lisusu wana te. Peut-être mpe mokolo moko yo ntango okosutuka, Yesu akozala lisusu wana te. Ekokoma deja trop tard. Ebele bazoyamba Yesu ntango alingi akufa, po ete azalaka na ye na ambiance. Bien aime, po ete azalaki kolia na ye na komela. Mama, soki olobaka kokokangolama ndenge moyibi akangolamaki na ekuluzu, wana ezalaki grâce moyibi azwaki na part na yo. Toyebi te lobi nini ekoyela yo. Ndeko na nga, kangama na Yesu, kobunga nzela te. Soki ondimeli ye, ndima komema ekuluzu na ye. Bien aime, na ntango ozali komema ekuluzu, kokata yango te. Komisa ekuluzu ata eleki kilo. Bien aime, komisa yango kino na Gologota. Aleluya. Akeya kozonga, bien aime, mpe ntango azonga kozonga, akokuta yo na ngai wapi? Akokuta biso wapi? Bien aime, ye nde azali mai oyo epesaka bomoi, ye nde azali makila oyo esimba nzoto ya ngai na yo, ye nde azali lipa oyo toliaka mokolo na mokolo. Ye azali kado. Bien aime, mpo na kozala na yo na bomoi na ngai, esengelaki azala kado oyo etelemisa mabota na biso kino na mokolo na lelo. Apesa biso bana, toloba nini? Topesa ye nini? Nani amata bisika ye azalaka? Bien aime, aleluya. Na yango tondima kokata basinga ya mabota na biso mpo na tolanda Yesu. Biblia ezali koloba eske ntango na kozonga nakokuta kondima, na Liki 18 na verse 8. Aleluya. Toza na ntango ya Noe te. Aleluya. Toza na ntango ya Noe te, ke Noe afongoli mutuka bato bakota. Toza na ntango ya Moïse te, ke Moïse azali kotambola na 430 personnes. Tozali na ntango ya Josue te, mpo ete Nzambe aloba na biso ke tambusa na Israel. Na ntango oyo, bien aime, moko na moko esengeli asimba vola na ye mpo na banda kokumba motuka na ye. Mikolo elekaki nalobaki tokoma maloba na Nzambe na mabaya mpo na bana ya babana na biso, mpo ete mokolo wana Yawe anetolama. Ma Marie na moderation awuti koloba eloko moko lelo. Generation oyo soki ebebi, liloba na Nzambe elobi bakoyeba yango na bana na bango. Aleluya. Toza na ntango ya moke, bien aime. Toza na ntango ya moke, bien aime. Na yango ngai nasuki awa, napesi maloba epai ya mama Marie. Si mama Marie akotika liloba na Nzambe epai ya mama Ana. Bien aime, bosala lecture malamu mpona to comprendre. Gloire à l'Éternel. Amen. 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 Merci mama Makiese. Nzambe apambola yo na liloba omemeli biso na ntongo na lelo. Gloire à l'Éternel. Na nzela maloba oyo yango kaka biso tokobikisama. Na nzela maloba oyo tozo koyoka mokolo na mokolo, yango nde ekomema biso na nzela bomoi, ekolongola biso na mabe. Eza mapamboli yo na ngai tozoyoka liloba na Nzambe. Eza na mingi na biso na tongo na lelo, bisika oyo bazali, bazalaki mpe na posa bayoka, me bayoki yango te. Bamisusu mpe banéglige na bango, bamisusu mpe batioli na bango, lolenge kaka batiolaki Yesu ete soki oza mwana na Nzambe ya solo, mibikisa. Yo bikisaki baninga, yo moko mibikisa. Eza na bato mpe batioli, kasi yo na nga tozwi grâce oyo. Tika Nzambe akumisama na bomoi na biso, po te maloba oyo ezala liziba mai oyo ekokawukaka te butu moi. Aleluya. Na maloba na biso, mama Makiesi amemeli biso na ntongo na lelo, ngai nazali kolendisa kaka na liloba oyo koloba ete esengo na biso tondimi Yesu Masiya, kasi tomoni na miso ya bomoto te. Aleluya. Mateyi oyo mama na biso Ana alobaki yango na semaine oyo kaka, soki semaine eleki, ete sengo na oyo amoni te kasi andimi. Mpo bato oyo bamonaki na miso, bamoni mbotama Yesu, bamoni kokola Yesu, bavivre miracle ya Yesu butu moi, kasi baboyi kondima ke aza Nzambe, baboyi kondima ke aza mwana na Nzambe, aboyi kondima ke Nzambe moto atindi ye mpo aya kokangola biso, baboyi kondima ye. Kasi yo na ngai, kaka na maloba tozotanga, na bato mosusu babengi yango livre, mosusu tobengi yango mokanda bomoi, tobengi yango Bibilia, maloba kaka oyo tozotanga ezofongola mitema na biso, ezofongola boyebi, mémoire na biso. Tozokokomprendre mbala moko ke eza na moto moko atikaki kiti ya nkembo, akitaki na mokili oyo po aya kolongola nga na masumu. Akotanga histoire ya ebandeli ya mokili ya Adam na Eva, lolenge babungaki, lolenge bakweyaki na masumu, yango mabe ekotaki na mokili, yango kufa ekotaki na mokili. Nzambe ayokeli biso mawa ya kotindela biso mwana na ye po akangola biso. Tobomi ye. Kaka na kotanga mpe na koyoka, lolenge yo na nga tozoyoka na mateyo, tokoyoka banda mbotama na biso na baekole de dimanche, tobandi nango na ekole de dimanche, tokoli nango, efongoli biso bamémoire, efongoli biso mitema. Tolobi ke tika toyamba Yesu Masiya, tika tondima Yesu Masiya mokonzi mobikisi na bomoi na ngai na yo. Yango nde lobiko na biso, mpo Yesu alobi esengo na oyo amoni na miso ya bomoto te, amoni kaka na miso ya molimo mpe andimi. Oyo nde eza esengo. Yo na ngai tokangama na Nzambe oyo. Tolukaka te makambo nyonso tomona yango na mosuni, kasi tomona liboso na miso ya molimo, na miso ya kondima. Oyo balobi na biso na Hébreu 11 1 ete biloko biso tomoni na miso ya molimo, toyebi te na miso ya mosuni tokokozwa yango. Biloko biso tondimi na miso ya molimo ezali ya motuya kati na kondima na biso. Tika Nzambe apambola biso na maloba oyo mama na biso Makesi amemeli biso. Natiki maloba epai ya mama Ana. Merci. Merci mama Makiese, merci mama Marie. Amen. Na maloba kitoko oyo eyeli biso lelo na ntongo. Kaka ndenge tozoloba ke esengo na baoyo bakondima ata bamoni na miso te. Toyebi ke Yesu, ntango azali kotambola na bayekoli na ye, alobaki na bango makambo ebele, asalaki na bango makamwisi, abikisaki bato ya ndenge na ndenge ya maladi, alobisaki bato ya bababa, makambo ebele, asekisaki bakufi. Me ntango akufi, bayekoli babosani makambo wana nyonso tu oyo Yesu azali koyebisa bango. Me lere basi bake na nkunda, bakuti ke Yesu aza lisusu te, asekwi. Maria Madalene akutanaki na Yesu. Yesu atindaki ekende koyebisa bayekoli na ngai ke bakuta ngai nake liboso na bango na Galilée. Ntango aye koyebisa bango, me bandimaki kaka te, ti Pierre na Jean bakendeki koyala vérité, bongo bayaki kondima. Me ntango baye kondima, ekomaki likambo sikoyo ya kobanga. Bakomi kobanga soki bakosuka ndenge nini, soki bakosala ndenge nini. Bakomi kobanga Bayuda, bakomi kovanda na kati ya bandako, bandako ekangama na baporte. Yesu akomaki kobimela bango kaka na katikati ya bandako ndenge bavandi: "Boboto ezala na bino." Soki bamoni mokonzi abimeli bango, baye koyeba ke ah, makambo oyo ezalaka koloba na biso ezalaki ya solo. Akufaki mpenza mpe asekwi, yeyo aza na bomoi. Yango na ndeko na ngai, tolongolaka ba doute, tolongolaka ba ntembe, tozalaka kaka na kondima ntango oyoki likambo. Mpo ntango yo ozalaka kaka na ba doute, ata kutu kondima no ezalaki ndenge nini, ntango doute evandi kati na yo, kondima na yo ezali pamba. Mpo moto oyo aza na kondima ya solo akozalaka na ba doute te, akokotiaka mpe ntembe na likambo oyo bayeli ye te na nkombo ya Yesu. Mpo biso nyonso toyebi histoire malamu ya Yesu. Yango wana bazoloba na biso ke soki moto azali na bondimi, ese azwi eloko oyo atielaka motema, ayebi makambo oyo emonanaka na misu te. Bongo yo ndeko na ngai, sikoyo eloko nini yo otielaka motema na vie na yo? Olingi kaka omona liboso na misu, bongo sima okondima ke ezali solo? Kolinga kaka komona na misu te, mais ndima ke wana baye koyebisa yo ezali ya solo. Bandeko na ngai, soki tokokende na ndenge ya tembe ndenge Toma azalaki, tokoyeba, tokokoka kosimba makambo ya Nzambe te oyo tozali koyekola mokolo na mokolo. Kasi soki tolingi kosimba makambo oyo ekola kati na mitema na biso, donc tozala kaka na kondima ata tomoni na miso te, wana Yesu akosepela. Tala bayekoli mibale bazalaka kokende nde na nzela moko. Bayebaka kutu lisusu te ke oyo nde mokonzi na biso abimeli biso na kati ya nzela. Bazoyebisa ye kaka makambo nyonso ndenge elekaki na Jerusalem. Batuni me yo moto yo moko kaka na kati ya Jerusalem oyebi makambo oyo eleki kuna te. Haleluya. Bazoyebisa makambo nyonso elekaki, Yesu akufaki, asekwaki, boye na boye. Mais lere bakomi na mboka wana, bazokoma pembeni ya Emmaus, Bango bayebisi ye ke Mokonzi Yesu asali neti alingaki alekana, me azalaki nde na mposa kolekana te. Azalaki kotala kaka kondima ya bayekoli na ye soki eza ndenge nini. Lelo mpe azotala kondima na yo na nga soki ezali lolenge nini. Yango wana asalaki neti alingi alekana, bango mpe bayebisi ye te, koleka te, mpo soki oleki ekozala mabe, mpokwa se eye, lala na biso, soki ntongo etani bongo okoleka. Yesu mpe avandaki na bango na ndako. Azwaki lipa kati kati, abondeli Nzambe, apesi bango, balie, bafungwami miso ke oyo mokonzi. Mbala moko mpe mokonzi alimwe na miso na bango. Bango kutu bamonaki ke mokonzi alala te, azela tongo etana, bango sikoyo balalaki lisusu te, bazongi, baye koyebisa na baninga na bango. Mais baninga bandimaki te, ti ye moko Yesu abimelaki bango lisusu, aye koyebisa bango ke bato ya kondima moke. Moninga aye ayebisi bino makambo oyo bamoni na miso, mais bino bolingi kondima te pona nini? Yango wana tondimaka ndeko na nga, po soki moto wana abimeli yo na, na, na kuasa, oh, makambo bayebisi oboyi kondima pona nini? Okoyoka soni. Bayekoli wana bayokaki soni, bazalaki soni na likambo ya koloba te, yango wana bayebisaki bango ke ba, yango afulaki bango bakende kopanza sango malamu na mokili mobimba, banda na Yuda, na Samari ti na Jerusalem, mpe na mokili mobimba. Yo mpe na ngai tokende kopanza sango ya Yesu na mokili mobimba. Tika Nzambe apambola liloba na ye na nkombo na Yesu. Nazongisi maloba epai ya mama Makeze. Nzambe akontinue kopambola biso, kopesa biso mayele mpe sagesse oyo apesaki na Salomon. Nzambe apambola mama Ana pe mama Marie. Nalingi nasosolisa susu likambo moko kaka na mokanda ya Jean 20 na verset 23. Alobi boye, masumu ya bato oyo bino bokolimbisa Nzambe akolimbisa yango. Masumu ya baoyo bino bokolimbisa te, Nzambe pe akolimbisa yango te. Bien-aime, bana na Nzambe, alobi na biso maloba mibale, tolimbisa po na tolimbisana. Abakisi lisusu ke nazokende, nakotika bino lokola bana etike te, nakotindela bino nguya ya Molimo Mosanto po na bokoka kosala mosala na Nzambe. Na masumu, Molimo na Nzambe ekoki kokomela biso te. Na yango a insistaki ke masumu oyo bino bokolimbisa, ngai mpe Nzambe nakolimbisa bino. Ezali mingi toza kati na lisanga oyo nayebi moto aloba na, na mutu mosusu aloba ke ngai nakokaka kolimbisa te. Bien aime, meme nga moko nazoteya liloba na tongo ya lelo, soki nalimbisaka te, kokanisa te ke eza lola nakomona yango mpo na koteya. Non, nakokota te. To soki nasalaka malamu te, Bien-aime, lola nakokota yango na faveur te, mpo ete na meditaka makomi, mpo ete natalaka nyonso ezali koleka, nayebi koleka bato mosusu, nakomona lola te. Bien-aime, bikila na kati ya makomi ezali ebele awa, mpo kaka ntango eza te mpo na tokoka kososolisa nyonso. Abakisi kakotika biso bana etike te soki tokondimela ye. Me soki tokondimela ye, akotindela biso nguya ya Molimo Mosantu na Liki 11, 42, 46. Aleluya! Mema ekuluzu, ndeko na ngai. Mema ekuluzu obika, mpo nozwa nguya ya Molimo Mosantu. Alobi ke Molimo wana Mosantu ekoya mpo na tozala batemwe na ye, tokoka kopanza sango malamu na bisika nyonso. Apotre Paul bien-aime azalaki disciple ya Jesus te. Marc azalaki disciple ya Jesus te. Luka azalaki disciple ya Jesus te. Meliki akoma, Marc akoma, Polo aloba. Bien-aime, Nzambe apambola biso na tongo ya lelo. Nzambe apesi yo nanu pema na bomoi tanke nanu okufi te. Kota na mosala ya Nzambe, salela Nzambe, belela Nzambe, tonda Nzambe, limbisa masumu. Bien-aime, okanga bato banda bambula na bambula. Na ntango yo okangi mutu na motema na yo, yebaka ata ozali kogene, ata ozali koprie, Nzambe akolimbisaka yo ata mokolo moko te. Nyonso yo kosala ekozala pamba. Yango wana abakisi ndenge ma Marie na mama Ana balobi, ekomami awa na makomi, esengo ezali na baoyo bamoni ngai te, kasi nde bandimeli ngai. Esengeli tondimela Nzambe wana oyo biso tomonaka te, bien-aime, mpo ete gloire na Nzambe eyeba koeklate na kati na bomoi na biso. Aleluya! Napesi parole epai ya mama Magi, atonda malongi mpe akanga priere na biso. Nsima mama Ana azwi programe na suka. Amen. Amen. Opesa nga parole, tobondeli na kombo na Yesu. Éternel Père de gloire, Papa, napamboli yo mpo toza Nzambe. Napamboli yo mpo toza bolingo, Seigneur. Nzambe oyo oyebaki mokolo na lelo, Seigneur. Nzambe oyo oyebaki mitema na biso. Nzambe oyo oleki na kotindela biso parole na yo lisusu, Seigneur, mpona koedifie biso. Éternel, merci mpona parole na yo. Merci mpona mowumbu na yo, mosali na yo oyo otindi, otindi mpona kolesa biso su na ntongo na lelo, Seigneur. Papa, tokotaki basani vide, me kobima na biso tobimi lolenge tokotaki te. Yawe, oleki na koremplir basani na biso na bilei na bomoi. Maloba na yo yango nde nzela, yango nde lobiko, yango nde kimia. Merci mpo te maloba na yo eleki na kopesa biso lisusu kimia. Merci maloba na yo mpo te maloba na yo eleki na kopesa biso su lobiko, Seigneur. Papa, tika ete maloba na yo evanda bisika oyo ekobota mbuma, ekwea na mabele oyo ya ko ya kobola te, Seigneur, me ekwea na mabele oyo ya bomoi, mabele oyo ekobota mbuma, Seigneur. Maloba na yo totia yango en pratique, tozalaka bandimi oyo ya koyoka te mpe ya kobwaka, Seigneur, me tozala bandimi oyo ya koyoka maloba no mpe ya kobomba, ya kotia yango en pratique, Seigneur. Papa, natiki journée na lelo ya maboko na yo. Tika ete journée oyo ezala oyo ekopesamela biso, Seigneur. Papa, baye nyonso bakei kati na ba rendez-vous, Seigneur, entre ta main, Seigneur. Yawe, kokisa posa ya motema na moko na moko, Seigneur. Pesa moko na moko oyo aza koluka, Papa, kati na ba rendez-vous, kati na ba hôpital, Seigneur, pesa guérison, parce que yo nde maître ya guérison, Seigneur. Kati na ba problème, Papa, leka na kopesa solution, car c'est toi, Seigneur, le maître des solutions, Seigneur. Papa, oyo baza kosamba, Seigneur Père de gloire, oshilo, leka na kokokisa posa mitema na bango, Seigneur. Papa, leka na kolongisa biso bango na ba procès, Seigneur Père de gloire, parce que nde avocat monene, Papa. Yahweh, Seigneur Père de gloire, oyo tokolia tokomela entre ta main, Seigneur. Papa, bazali kati na banzela kotambola na biloko ya ezanga miso na matoi, Seigneur Père de gloire. Yo nde ezala liboso, yo nde ezala, Seigneur Père, chauffeur, Seigneur. Yo nde eleka na kokomisa bango ntina destination, Seigneur. Papa, natiki natiki nyonso tokosala entre ta main, Seigneur Père de gloire. Nyonso tokosimba ezala epambolama, banzela nyonso tokotambola ezala oyo epambolama, Papa. Nyonso tokolia kati na bandako na biso ezala béni par le nom du Seigneur Jésus. Merci, Seigneur Jésus. Amen. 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 Mbote na biso batata na bamama. Mbote. Mbote. Mbote lisusu. Mbote. Ya misato. Esengo kozala kati na Yesu. Esengo mpenza ezali kati na Nkolo Yesu Masiya. Esengo ezali bandeko na ngai. Amen. Soki esengo ezali, toseka nanu moke bamama na ngai. Alléluia. Gloire à Dieu.